Bonjour, bonjour, biso mokonde tozo boma qui chassa la belle oyo lele koma qui chassa poubelle yambona banda émission nanga na pesa ka bambote nanga pa gmail babi gmail yo moko depuis France bambote belé bambote nanga e belé belé susu pa ya cameraman oyo azo samusa neza la réalisateur cameraman na biso babi de donné okita les cameraman sérieux mombalement samusa ne bien bambote belé na de donné okita les cameraman sérieux na pesio bambote siko zali en tout cas musala kitoko ezo mona na biso bato na lobby eza pasi peza na kozala ngai moko te lisolo na solo yo na poneli bino mama mukolo a expliquer biso poso na zui gene ayebi be makam oyo ezate mama oyo na yebi ete me na moni liboso ya ndako na esalite ezali nga na tali na moni salite mama oyo abengi nga lobi mwana yaka na esplike bino vi oyo biso tobanda kovivre soki yango toza nango lisusu sika oyo yango bino bana mikolo oyo bozokokisa bangula oyo biso toza te mpo bomona makambo biso tomona te. Bonjour maman Abisso. Santé Zali madame ou quasi malade. Tango biso to kola ki te mona ki salite yo te. Na mbulo yo to komi nango salite le ki biso e bele. Tana biso fulu ezaki na kwe. Muto ya bwa ki matiti na fulu santinere azali wana atumbi yango. Toi ko mela koka na biso to ko mela Pepsi ya molangi. Toko me la coca ya molangi, toko me la vitalo na molangi, siko e komi kopal, e komi kisasa mobimba. Boye ba mindele baza esute to longola, milangi to tika kana ma kopal. Kopal e bebi simboka, na liboso nanga e lopango, salite tondi, fufu, soko lo beli mutona ko sala boete, alobi kipe lopango na yo.
eleke lingai na suka kuna ya suka ya maya matete bato bazana ngambo kuna baleke ngambo ngana zalite pona nini makopale ekangi nzela maye tondi bata kuna bakoye pa biso te zalite biso pe bato epa boye tokenda na ngambo banunute soko biyoke na banunu bima na balabala munene. Maman, pardon, nakata ote. Awa toza na commune na matete. Yeah. Ma commune na matete. Foul woyo eza na quartier nini. Explique bato. Foul woyo eza na quartier Kwenge 2. Eza na quartier Kwenge 2. Tondi pe matiti likolo ya badare ya mwese. Salite eleki. Ngungi pe okoko lala te. Ofanda libanda. Ngaku tokwa na fwa ima. Ngaku tokwa na fandi boy. Na ume la kana libanda te. 18 na koti na ndako na kiti mwesilite. Pongi peta mwiso yeno kite na fana kana mwesilite na hako tala kaba. Na hako fana. Na baso yo koko lia libanda te. Folia na kati ya ndako. Kisasa zalaki kini kesi. Sikwe komi kisase komi. Kini kubel. Salite le kitro na kisasa. Bato basala ka salongo batango na biso avie ko tambo na likolo e ya ko sopaka kisi na batela sikolo to mo ata batu ya service chene batlaki atie atayé na dinzanza boté kisi na kati ya tela se mitumo ko sanité ko sa na sanité de tout biso ba mama na aja bini bonjour na poubelle wana en tout cas de nos kita. Je la suis bino moko bomoni bandeko na ngai bomoni kin la belle les le komi kin poubelle tala salité ya degré ya boye bato bazolia bazomela bato baza aux environs pe bato basali kaka bato baza aux environs kaka baza kaka pembeni pembeni mais solo wana lisuezongela bango lisusu bozomona ngo ndenge nini boza ko imaginer vraiment mette maman mukolo boye. Tala ko mona mama oyo tala propriété nenga za nango ozo tala basani na ye otali ba cantine na ye otali mama moko boye aza veve mais avani esika moko boye fa lia bien il faut vivre na mpepe moko ya bien mais tala niveau bon mon niveau salité niveau ya salité comment mama boya koko vivre ata bino moko pinza. Soko tolo banini, tolo banini. Gouvernement, tobe le sou gouvernement. Est-ce que gouvernement mouto yeko tia matiti oye? Est-ce que gouvernement e yapo elongo la matiti oto biso moko bakito vani tuto tu ya kati ya pisika oye foto longo la yango. To tiktoko se la ba gouvernement batu makambute. Gouvernement ya batu toko se la kayango makambute. Bomoni mama mukolo azo reklame. Aza leste, azo ka lobi babi kipe li boso ya porte na yo. Ah, Kongole. Tobongisa mboka ozo mona soki ngana yo tobongisi yango te mutu mususu akobongisa yango azat nzito president na biso Fati aya pona ya kobongisela biso kombela biso ba pangu ba balabala banini te ngungi mama oyo mboyoki mama mkolo ya veva de reclamer ke ngungi azokoka même pas kolala taka mama boyazane na mobali te soki lelo malaria ezuya soki lelo moustiquaire ezana ete akosuka wapi akovivre ndenge nina balobi to sungana ta na loba to sungana ezate ke place moko boye salité ezali place moko boye ni bizarre ezali ale te moko ezo kufa moko epote ebike biso moto koma oloka mboka na biso waka mboka eko bonga te mutsoleka mboka eko bonga te ye moko azwi matisa zo bwaka mboka eko bonga te e bonga soki yo obongisa ngote nani ako bongisela yo nzamba kita ye moko en personne aya ko bongisa yango to
pesant, so fati. Aya, po aya, aya kosko kolongo la matiti oyo. Ezanga na onde to bongisa mboka oyo. Somo, salité, kin label, et koma kin, kin poubelle. Talaga kin poubelle. Mama biso alobi tango na bango ya kala. Ezalaka propre. Ezalaki bien. Ba o vivre le moke hélicoptère et leki. Eye ko bwa. Men na moni hélicoptère on l'aime se koma ko banga. L'aime sou pe leki bo. Ezo banga ba ndinze ko landa. Ye li kolo kuna. Ye apwe se hélicoptère. Na ebite. Hein? Président na biso. A o yoka. A o so landa. Soko lande mission o yo. Zo yoka. Ba zo le la. Li kolo. L'hélicoptère le kakapuna ko bwa ko bwa ka. Ba désinfectant, ba kisi, pour nanini, pour neutraliser microbes, pour nanini, pour neutraliser ba salité, ba ngungi, ba tu vas vivre, to koma mouke, kingwe kangami, mouke, bonabo, mouke, boebo, malade, je la psoe bien, mouka, pour nanini, salité, et le ki. Kose la fatite, kose la nzambete, kose la te, po, to koma kakata, moni salité, bon, au nom de Jésus, nga salité, nga malade, yo soangate, au nom de Jésus, et si kozo la la salité, yo, au nom de Jésus, Jésus a zawa pina. Salité. Jésus mutatinda ki otia salité. Wana okubela malaria pe okukufa. Likolo kaka au nom de Jésus wana. Bolandi pe boyo kingai. Tozali a mama mbabiso mo de la fin na yo liloba ya suka oko ko yeb sabana na yo bakoko na yo oyo bazo lando na yo. Eze su na liloba liloba ke. Onga na loba ki wana ise koki. Na fwandi na nga. Na ako tala kaka. De mo kilango e ako sala. Soto kende pa wapi to kenango soto kota na mabu na libulu to koti nango to sana bisoto hospital wone koma mama na ndoki ba bomi na nganga ndoki te na fana ka kandenge wa ko so ngolo ba to bonyo etaliyo ko ngolo ba mutu bonyo etaliyo ya ko pena le bina nga ko ba na fandi nga Je suis un peu plus de temps. José Bomolo, bino batu bozo landa, bino nyoso, bo s'abonner massivement na Gmail.tv, toko kuta na lisusu, à la prochaine émission. Bye, ciao.